Pourquoi tu sais que là, tu vois ça nous coller à l'élo, hein? Bande de bobo. Bande de bobo. Tu lis tout bande misa. Bongo. Total on va téléphoner à Bisso, nous quand on a un mot. Tout si un mot, un mot de silence. Ce qui m'a eu au canal des alités. Pour te déranger Bisso, on a mis ça à l'élo. Et le cola balobaki avant misa et banda. Ou aller utiliser les toilettes, à kende libanda te, kasibande kwa protocole, basa li saye, pote, à kende, na kati ya sakrisi, mais, na bokebi vraiment. Les lots, ozali ko sambe la, pe, ozali ko maniola, mbotama ya Yesu Christu, bongo, maman abiso, ecclesia, à coller les sabissons à Maloba Maye. Bandeko, au bout de le logo, les Guanzambe, Bomononi, Polele, Naboyei, Bamwana, Waye. Ye Mwinda, Mwalibiki, à cofan les sabissons Banso, Naboboto, Namotema Esengo, Toyambaye, le cola batenge, les Bampata, Bayambakiye. Bon, on a essayé de faire la mise à Noël, on a essayé de faire la mise à Lilo. On a essayé de faire la chorale, on a essayé de faire la yango. On a essayé de faire la mise à Lilo, on a essayé de faire la mise à Lilo, on a essayé de faire la mise à Lilo. Yeah.
ya tata, pe ya mwana, pe ya elimo santo. Amen. Mokonzi ya zalala bino. Bandeko, te ye kosepela, e inga ya mbota maya mokonzi wa biso Yesu Kristo. Tozali na posa ete, azwa isika na kati ya mitema na biso. Lokola to yebi ete, tozali batu batawu, mpo ya masumu mabiso. Makangi bisika, to isika Yesu Kristo, asengeli kobota mela na kati ya mitema na biso, na kati ya mabota mabiso. Natila teto bongo kolia na motema molamu, limpati ya mokonzi. To boya masumu mabiso, na kosenga bolimisi. Nandimite. Nzambe wa bokasi bonso ayokela biso mawa, alimbisa masumu mabiso, akamba biso bomoi bwa lobiko. Thank you.
Bandeko Boboto. Bondeko. Tokomisikawa na tango, tokokumisa Nzambe Tata, mwana pe elimo santu, na loembo ya nkembo. Awa tolobaka, koyemba ezali kosambela mbala ya mibale. Bongo biso banso elongo na koral, toyemba, tobete maboko, tobina mpona kokumisa bango basato. Oh,
Bakrisu bana bali bota ya nzambe boboto bondeko bondeko esengo ukumisika wa otango tokolendisa mana maloba manzambe bongo bae bae kisima tokanga ba telefone na biso toti yango na mode silence po ekoka ko deranger biso te tango tokoyoka maloba manzambe litangi ya yamo. Au litang il y a prophète Isaïe a posé des abisso na maloba mai. Mobiki si ho ya botami lelo. Aye kolongo la biso molili mwa masumu. Ye mota kola ki sabiso nzela ya libiki. Iloba ya nzambe le kola prophète Isaïe a komi. Eteni ya ilibwa ko banda molongo mwa yambokino mwa misato. Bakisa molongo mwa mitano kino mwa motoba. Isaïe chapitre 9, du 1er au 3e verset et du 5e au 6e verset. Bongo na bokebi penza, banso tolanda liloba ya Nzambe. Profeta Isaïa a sa foli boye. Bato patambola ki omolili, bamoni mwinda monene. Mwinda mongengeli bato bafanda ki omolili mozangi moi.
bokisi bango nsai enene, okolisi esengo ya bango, omiso mayo bakomi kosepela. Lokola bato bawuti kofuka mbuma obilanga, lokola bato bazalaki kokabola biloko baboteli o etumba. Zambi obuki ekangeseli ekangaki bango. Nzete eye ezalaki o mapeke mabango, dalingende ya kapita wa boyokoli. Obuki inso lokola osalaki o mikolo ya madien. Ya solo baboteli biso mwana moko, bapesi biso mwana mobali, azali na bokonzi. Bakobianga ye na nkombo eye, nkumu wa bwanya, nzambe wa bokasi bonso, tata wa lobiko, mokonzi wa boboko. Bokonzi bwaye bakopalangana. Ngwende ya Daviti ekozwa boboto nsuka te. Akoyangela bato baye na bosembo mpe na bosolo. Ekozala bongo panda lelo kino bileko binso. Nzambe wa bokasi bonso akozala bongo na bolingi bwaye. Pande koe, lilo baya nzambe thank you.
Ibale. Olitangiliye, Santo Polo akolendi sabiso lokola alendi saka Tito na maloba maye. Nzambe tata alakisi biso bolingi bwaye, awa atineli biso mobikisi. Toyambaye na nsayi omitema. Mokanda mwa Santo Polo ona Tito. Eteni ya Ibale, kubanda molongo mazomi na moko kino mazomi na mine. Epitre de Saint Paul apôtre à Tito, chapitre 2, du 11e au 14e verset. Naboke bilisusu bansoto landali ubali nzambe. Ndeko wa bolingo, ngrasia ya nzambe, liziba ya libiki ya bato banso, esili emononi. Yango elakisi bisote, tutika masumu, pe tobo ya posa inso ya mabe. O mikolo miye, tofanda na bokebi, na bosembo, pina bobangi nzambe. Awa tozali kozila na elikia enene. Bomimonisi bwakembo ya Yesu Kristu. Nzambe wabiso monene pi mobikisi wabiso. Ye moto amikabi po ya biso. Pote abikisa biso o mabe manso. Pi apetola biso po tukuma bato baye penza. Bato bakonuka se kosala malamu. Bandeko, mwana wa nzambe akomi moto. Mwana
Colombina, Caesaro Augusto Atinditi, Batanga Bato Babo Konzi Boyi, Babandaki Kotanga Bato Tango Quirinio, Azaraki Moyangeli wa Syria, Bongo, Bato Banso Bakei Kopesa Kombo, Motona Moto Omboka Yayi, Yosefu Mpea Longui Omboka Nazareth, O Galilea, Akei o Yudea o Bethlehem, Mboka ya Davidi, Zambia Zaraki moto walibota ya Davidi. Akei kokomisa nkombo, elongona Maria, mwasi alingia bala. Maria Zaraki na zemi, e Zaraki bango kuna, mtango ya kobota ekuki. Maria aboti mwana wa ye wa bongondo, azingie, na bilamba mpe alalisi oelelo ya bibwele, zambi bazwaki esikati ondako ya bapaya. Se oekolo ena, bakengeli bampata bazalaki oesobi kokengeli mpata ya bango na butu. Anjelu wa mokonzi abimeli bango, nkembo ya mokonzi ezili bango lokola mwinda, bayoki nsomo enene. Kasi Angelo alobi na bango, bobangati, na elibino sango enene, eko sepelisa ekolo mobimba. Lelo, babote elibino mobikisi omboka ya Davidi, ye azali Kristo mokonzi. Boko yeba eboye, boko kuta mwana bota misika, bazingi na bilamba, alali oelelo ya bibwele. Nambala yoko, banjelo ebele, balimpingali ya likolo, baeko sangana na anjelo aliboso, bakumisi nzambe, balobi, nkembo na nzambe olikolo, mpe onse boboto na bato baye babolingo. Lukumbo na yo, Yesu. Bande kubala banzambe babo lingo boboto. Boboto. Na bino banso na tombeli Merry Christmas. Merci. Na kosenga bolimbisi
mpambate misa mabandi lisusu na rita kasi tokomeka kokende na mwalo mbangu pambate na ebiete transport ekosila noki na komeka koloba mwa muki na na bankoto misato na ebiete soko itokozwa ngonga mimi. Là où deux ou trois personnes se rassemblent à mon nom, je suis au milieu d'elles. Notre thème pastoral de cette année est le nom donné à l'enfant qui vient de naître, Emmanuel. Dieu avec nous sont intimement liés, car tous deux parlent de la présence de Dieu au milieu des siens. Dans l'extrait de l'Évangile selon saint Luc, au chapitre 2, verset 7, nous apprenons que Marie avait emmailloté l'enfant et l'avait couché dans une mangeoire, car il n'y avait pas de place pour eux dans la salle commune. Cette réalité continue à être vécue dans nos cœurs, dans nos projets de vie, dans nos loisirs, dans nos familles, dans nos commissions et mouvements, dans notre aumônerie, dans nos milieux de travail, dans notre pays et dans le monde. Jésus n'a pas de place. Car si Jésus avait de la place partout, dans toute notre vie, c'est un monde nouveau. Ce sont des personnes nouvelles. C'est une société nouvelle qui allait exister. Mais c'est parce que Dieu est absent de notre vie, de nos loisirs, de nos projets, que facilement nous tombons dans des pièges d'être médiocres. Aujourd'hui, pour nous, il est plus question de réfléchir sur ce que nous devons faire pour que chaque jour, partout où nous sommes et à tout instant, nous puissions sentir la présence de Dieu et vivre des fruits de cette présence de Dieu au milieu de nous, dans nos familles, dans notre cœur, dans notre corps, dans notre aumônerie, dans nos mouvements, dans nos commissions, dans nos milieux de travail, dans notre pays et dans le monde entier. Notre thème pastoral nous invite à nous rassembler au nom de Dieu, ce qui nous invite en fait à veiller sur le sujet et l'objet de nos rassemblements, de nos pensées, de nos réunions, de nos rencontres, de nos entretiens. Lorsque le nom de Jésus est au centre de nos projets, de nos loisirs, de nos pensées, de nos échanges, de nos rencontres, de notre pays, nous serons capables de réaliser les mêmes signes de conversion comme c'était le cas pour Zachée. Lui qui rencontre le Seigneur et qui reçoit le Seigneur, qui donne une place dans son cœur et dans sa maison, déclare ce qui suit. Voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si je fais de tort à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Luc, chapitre 19, verset 8. Il y a des signes qui accompagnent celui qui est habité, qui accorde de la place à Jésus, qui accorde de la place à Dieu. Il y a donc des signes qui accompagnent ceux qui mettent au centre de leurs entretiens Dieu. Il y a des signes qui accompagnent ceux qui, au centre de leurs entretiens, de leurs pensées, de leurs projets, mettent Dieu comme objet et sujet des préoccupations. Il y a des signes. On ne peut pas parler, on ne peut pas concevoir du mal
en au détriment de leurs frères et sœurs, car Dieu ne peut pas conseiller le mal, car Dieu ne peut pas inspirer le mal, car Dieu ne peut pas accepter qu'on fasse du mal. Première lecture. Jésus est là comme conseiller, merveilleux conseiller. Ceux qui sont habités par Jésus, ceux qui laissent de la place dans leur cœur, dans leur vie, dans leur famille à Jésus-Christ. Personne de la famille, personne de cette aumônerie, personne d'une commission, personne d'un mouvement ne peut penser au mal, ne peut agir en mal. Car Dieu, meilleur conseiller, ne va conseiller que ce qui est bien, que ce qui promeut, que ce qui fait l'amour, que ce qui unit. Quiconque arrive à produire pareille merveille grâce à sa rencontre avec Dieu sera effectivement déclaré enfant de Dieu. Et c'est lui-même Dieu qui le déclarera, comme il l'avait déclaré pour Zachée. Aujourd'hui, le salut est arrivé pour cette maison. Luc, chapitre 19, verset 8. Ne cherchons jamais à nous justifier nous-mêmes. Ne cherchons jamais à nous consoler psychologiquement de nos actes, quels qu'ils soient. Parfois, nous pensons agir au nom de Dieu, alors que nous sommes en train de passer à côté du message de Dieu. Alors, nous nous consolons psychologiquement et le dernier jour, nous serons surpris que nous nous retrouvons en enfer. Nous allons dire, Seigneur, j'ai servi, je t'ai servi, j'ai chanté, je fais ceci pour toi. Il nous dira, je ne te connais pas, car dans ta vie, je n'avais pas de place. Dans ton cœur, je n'avais pas de place. Dans tes entretiens, je n'avais pas de place. Tu ne m'as pas accueilli. Tu ne m'as pas réservé bon accueil. Je disais donc, ne cherchons jamais à nous justifier nous-mêmes, à nous consoler psychologiquement de nos actes. Car rien de ce que nous faisons, rien de ce que nous sommes, n'échappe à Dieu qui sonde les cœurs et les reins. Jérémie, chapitre 17, verset 10. Cependant, bien chers frères et sœurs, n'ayons pas peur. Comme il nous le dit, il n'est pas encore trop tard. Il n'est encore trop tard pour personne. Jésus vient encore aujourd'hui. Il vient naître dans notre monde. Il vient naître dans notre cœur. Il est en train de frapper à notre porte, à la porte de notre cœur, pour qu'il puisse chercher et sauver ce qui était perdu. En fêtant donc Noël aujourd'hui, nous sommes invités à saisir ce qui était perdu. En fêtant Noël aujourd'hui, nous sommes de nouveau invités à saisir l'occasion de créer de la place à Jésus et de l'accueillir dans nos cœurs, de le placer au centre de nos projets, au centre de nos pensées, au centre de nos familles, au centre de notre aumônerie, au centre de notre monde, au centre de notre pays, pour qu'il nous dirige, qu'il nous renouvelle, qu'il nous sauve, qu'il nous fasse embrasser une vie nouvelle d'enfant de Dieu, une vie de vérité, une vie de droiture, une vie de justice et une vie de paix véritable. Alors seulement pourrons-nous être capables de nous réunir à deux ou à trois en son nom et nous rassurer que Dieu sera au milieu de nous. Pour terminer, je nous invite tous, moi-même y compris, à toujours créer de la place pour Dieu en nous et autour de nous, à produire des fruits de la présence de Dieu en nous et autour de nous, et à laisser Dieu seul témoigner pour nous, afin d'éviter de tomber dans le piège du pharisien face au publicain dans la Bible. Le pharisien disait,
moi je fais ceci, moi je fais cela, moi je jeûne, je donne, je fais ceci, je prie, tout ça. Le pharisien, c'est ce qu'il disait. Et Jésus avait dit qu'il n'était pas en train de prier. Parce qu'en fait, Dieu n'était pas au centre de ses pensées, au centre de ses paroles. Dieu n'était pas dans son cœur. Plutôt, le publicain qui disait, « Seigneur, pardonne-moi, car je suis un pauvre pécheur. Pardonne-moi, car j'ai fait ceci en mal. Pardonne-moi. » Notre attitude, si nous voulons manifester que Dieu est en nous, nous sommes appelés à être humbles, à dire, « Seigneur, pardonne-moi, car j'ai mal fait. » Dis ce que tu fais de mal à ton Dieu et cherche à te convertir. Et alors, on verra que réellement, tu as laissé de la place à Dieu dans ton cœur. Et Jésus sera né dans ton cœur. Jésus sera né dans ta famille. Jésus sera né partout où tu es. Forward two or three, gathered together in my name, there am I with them. And Emmanuel, the name given to the newborn child, talk both of the presence of God among his people. In Luke chapter 2, verse 7, we are told that Mary gave birth to her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no place for them in the inn. This shows us how people can be living with God or without God. Sometimes we can think, we can believe that we are with God. Actually, we are not with God. That's why, while celebrating Christmas today, I would like to invite each of us to reflect on how we can prove the presence of God in us, in our dreams, in our families, or any of our environment. St. Luke gives us an example of what should be seen in those who truly welcome Jesus in their lives. It is said this, "Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor, and if I have cheated anyone, I will repay it fourfold." Meaning that our meeting with God should leave marks in our lives, in our thoughts, in our sayings, in our families, in wherever we meet with other people. And very important too, it's to our Lord to witness on our behalf, not ourselves. Then he will say of you, of us, that salvation has come to this house, salvation has come to this heart, salvation has come to these people, because I can see signs of improvement, signs of conversion. We need to show the signs of the presence of our God in our hearts, in our deeds. As he is omniscient, he knows all about us. Nothing is hidden to him. Anyway, do not be afraid. It is not too late to repent, because Jesus came to seek and save what was lost. Today, again, we are given another opportunity to make a space for Jesus Christ in our deeds, to welcome him and to be renewed by him, so that we can prove that we are true children of God, living rightly in holiness and in justice and peace. This is what we have to show. We need to give proofs of the presence of our God
in our deeds, in our thoughts, in our sayings. Sometimes we might be gossiping. I wonder whether while we gossip, we are gossiping, Jesus Christ can be for us or not with us. It means that when we talk, when we meet, when we share, we need to make sure that Jesus Christ is inspiring our deeds, our thoughts, our talks, and whatever we can think. Let us bear fruits of the presence of God in our lives by accepting to be purified by Him and by having the zeal of good works in us and among us. In doing so, we will prove that really we are celebrating Jesus Christ with Jesus Christ. Otherwise, we will be celebrating Christmas without Jesus Christ. And we need today to make sure that we are celebrating Christmas with the Lord, our Lord, who came to save us, to seek we people who were lost. We can repent. We still have time to convert. Bandeko ba bolingo esika ba ba balete ba santu ba sangani onkombo ya mokonzi bobele azali na kati na bango lelo ezali mokolo toko kanisa toko kundola lisusu boni boni mokonzi wabiso akosepela ka kozala bisika bato ba balete ba santu ba sangani onkombo ya ye mpe alobe na biso te kombo bakopesa mwana oyo ya bota misika kombo ya ye ezali Emmanuel poya kolobate nzambe azali ontei ya biso kasi soki toliki tolakisa te nzambe azali solo ontei ya biso tosengeli kolakisa bilembo lokola Zakeya alakisaki bilembo bya ye Zakeya ayambaki mokonzi wa ye pe lokola mokonzi anikisaki asimbaki atutaki motema mwa ye alakisaki makambo nini azalaki kapable ya kosala lokola Yesu Kristo akoti na bomo ibwaye alakaki alapaki ndai mokonzi solo na kokaba katikati ya biloko byangai na kopesa byango babola pe soki nasalaki muninga mabe na kozongisela ye mbala ine biso pe lokola Zakeya tosengeli kolakisa bilembo bya bato babongoli motema bya bato bayambi Yesu Kristo pamba te soki oyambi Yesu Kristo osengeli kolakisa bilembo bya bobongoli motema kasi soki tobongoli motema soki tozali kosala makambo mamalamu tobetaka tolo biso moko te tobikumisaka biso moko te yende asengeli kokumisa biso yende asengeli koloba solo lelo na moni ete libiki likoti na motema mwa yo likoti na ndako ya yo likoti na komisio na mouvement na bino likoti na omonerie ya bino likoti na mboka ya bino likoti na mokili mobimba yende pamba te ayebi manso mazali kolekala kati ya bomoi bwa biso mai manso mwabombanaki ye ayebi mango yende mo yende moto ako loba solo bato wana bazali kosala bolamu pamba te bamba mosusu tokoki kokanisa ete tokosala bolamu tokoki kobeta tolo te biso tozali kosala makambo engemene na liloba lya nzambe kasi na mokolo wana nde tokosuka pamba te akolobala biso bino nayebi bino te pamba te makambo mabino mazalaki mabosembo te tokoloba mokonzi tobandaki koyembela yo tobandaki kosalela yo tobandaki kosala boye tobandaki kosala boye akoloba nayebi bino te pamba te bokumisaki ngai na maloba kasi bopesaki ngai mitema te na kati ya mitema ya bino nazalaki na esika te nazalaki na place te lokola mama wa ngai ntango akendeki kobota ngai azwaki esika te na bisika ya bapaya yango wana akendaki kobotela ngai na eyelo ya bibwele lelo mpe nakosenga na bino boluka esika ya malamu
na vanda na kati ya bomo ibabino. Pote bobota mbuma ilamu. Mbuma iye iko kumisa ngai, iko bikisa yo pe iko pesa bolamu na baninga. Yango wana, tomi kumisa kata mokolo mokote, yende mtu asenge iko kumisa biso. Toko ya na motambo ya mofarizeo te, oyo, tango azaliko sambela, azaliko mikumisa. Ngainde na sala kaboyi, ngainde na sambela ka, ngainde na pesa kaboyi, ngainde na pesa kaboyi. Yesu Kristo alobi na biso, moto akolanda, moto akomekolanda kisa, ya mofarizeo akobunga nzela. Kasi moto akolanda ndakisa, ya mofuti simpaku, yende akozwalibiki na moko mwasuka. Pamba tema kamae, mazali mabosembo. Ako sega bolimi sitango yeso, azaliko mikitisa. Yango wana, lelo to sambe la malamo lisusu, toluka kotia kobongisela Yesu Kristo, esika na kati ya mitema ya biso, na kati ya bomo ya biso, na kati ya mabota ya biso, na kati ya omoneri ya biso, pe tola kisabilembo bya bobongo le mitema pote na moko mwasuka toko wako sepela elongo na Yesu Kristo oyo ayeko bikisa biso. Yango wana, oyo azali na matoyo ya koyoka, oyo azali na makasi ya kosala, oyo azali na motema ya kobomba. Sikawa moko na moko azwa tango moke pona komanyola mate ya kitoko maetoutu koyoka sikawa. Banso totele mepo ya kosakola boyambi bwa biso. Nayambi. Bandeko, awa mwana wa nzambe akomi moto onte ya biso elongo na ye tobondela nzambe tata tosambela. Mpo ya eklezia eparangani yonse mobimba awa mobikisi abotami lisusu onse ezwa nguya ya sika ya kokamba bato onzela ya libiki to sambela. Bakonzi na bayangeli banso mbotama ya Kristu epesa bango bwania pe mpiko bakoka kokamba bato banso na bosembo mpe na bobotu tosambela. Thank you.
bato babungi nzela ya nzambe. Mwinda mombotama ya Krisu mongengele bango. Mozongi sa bango onzela ya libiki. To sambela. Mazala na esengo ya mbotama ya mobikisi. Baboti baso bazu wa bongo nguya ya kokokisa mosala mwabango. To sambela. Abonzansi à motema sans bonaye et paille à mon conseil Jésus-Christ. Mon conseil, je retourne au retour, il faut un mensonge à l'époque de la carte à ma botte à ma bisso, ma botte à omonerie à bisso, dans des aux alliés au coba au cambabango, dans des aux alliés au coba au yoke à la bisso en gros, pour ma bé ma bisso, au coba au lendi sa bisso, poté. Tous à la solo banabayo. Togo bonzelayo, bande babiso, bansu batungisami, na bokonon, dengi na dengi. Bipay biso bazali, nguya ya yo, eko ba ko monono, na katia bomo ibo bango, pe na katia banzoto ya bango. Togo bonzelayo, milimi me bandego, bansu batika biso. Ozali nzambe ya ngolu. Limisa mabe mabango, pe komisa bango, balome liba biso, sima ya kopesa bango, esika ya malamu, epai ya yo. Mingi mingi toko kanisa milimo, nga bandeko banso mizaleo epongelo. Toko bonzela yo, lisusu milimo, mea bandeko abiso, papa Emilio onga, owanga, mama Olenga owanga, mama Veronique Dembo owanga, papa Michel owanga, na mama Marie Lombaye. Toko bonzela yo pe milimo mea mama Marie Ekoko na papa Emile Kalonda. Yamba pe molimo mwa mama Anne Zomba sima ya mibu mwambe uto atika biso. Toko tondo yo botondi mpona likabole ya bomo yo pesa na bandeko babiso na bana babiso. Oko bako pesa bango nguya ya kozala bana baye bako tia na kati ya mabongisi mabango, ba proje ya bango, mitema ya bango, esika po ya yo na tina te okamba bango mokona mokolo na maso bako kanisa pe na maso bako sala. To sambela bongo pona mama Nadine Ingonjo, mama Noël Sukami, abe Noël Mpati, Rabbi Noël Dinsundi, oyo na mokomolelo akokisi mibu tuku mibale na mitano, na mwana wa biso Emmanuel Mukenda, oyo akokisi mibu sambo. Nzambe okoba kobenisa pe kobatela bango. Tous ensemble.
nyonso tosangani awa. Esengo ya mbotama etikala na biso seko. Mpe salisa biso tosepelisa baninga banso. To sambela. Tata wa buboto, obutubo santo bwalela, tosengiyo, oya mbalo sambo la ekleza ya yona bolamu, mpo ya Yesu Kristo abota miyote ya biso, iye mobiki se wabiso, obileko biso seko. Amen. Bandeko ba Kristo, bana bazibota ya nzambe, boboto! Bondeko! Bondeko! Bisso bien bisso, bisso numéro un bisso. Les lois ali et ngayambotama ya Christu. Kasi tozali na eklezi ya lokola tozali te. Tozako zela to sepela na ndako kasi esika ya kosepela malamu ezali awa. Bandeko ba Christu bana ba libota ya Nzambe boboto. Bondeko! Ya solo tozali na esengo. Bongo tokomi na tango oyo esengeli tokabela Nzambe. Nayebi ete na mabota na biso, tobongisi ndenge nini tokosepela mpona mbotama ya Kristu lelo. Bongo awa pe na eklesia, tosengeli tosepela mpe tosepelisa Kristu abotami lelo na ndenge ya kokabela ye. Oyo tobongisi na ndako, ezali mpona mosuni, mpona nzoto na biso, kasi oyo tokokabela epai ya Nzambe lelo, ezali oyo ekosalisa biso ti na kati ya bomoi na biso mobimba. Bongo, na nzembo na monoko, na mabina ntango tozwi kokabela Nzambe, tokoya banso, na molongo mpe tokozonga, toye na katikati mpe tozongi na mipanzi. Thank you.
nyonso toloba yeka kanzambe tala makoza topesi koya kolakisa Banso tolo balisusu. Lenga nganzambe, mamba na vino eye, makabo nzambe apesi biso, mauti na bilanga pe na misala mia bato, makome la biso ile molimo.
bonsoir de Malibonza la bisobanso. Mokonzi aya Malibonza liango maboko mayo. Oya lokumu la kombo ya ye. Oya bolamu kwa biso. Pe oya bolamu kwa eklesia mubimba. Eh Mokonzi Nzambe. Yambali bonza la biso butu boye bwa mbotama. Tosangana na bonza mbe bwa yo. Tungula na Yesu Kristo. Oya komi moto no kola biso. Bonde la bongo. Thank you.
Toko todo yo zambi obengi biso awa po ya kokumisa yo
Toko bonde la yo, e wokula biso nzoto na makila ma Kristo, eli mo santo, asa yisa biso, toko mase moto moko. Mokonzi, eli mo santo asa yisa biso, toko mase moto moko. Mokonzi, kanisa eklesa ya yo e parangane onse mobimba. Okolisa bolingo boyo mitema ya bana bayo. Kanisa papa wabiso François, na episcopo wabiso Vincent, na bangaranzambe banso. Mokonzi, o kanisa banso banso. O kanisa mpe bande wabiso bawe, bazaraki na ilike ya kosekwa. O kanisa bayi banso batike seye, o yamba bangombo kayo, ba mona elumbi ayo. Mokonzi, o kanisa bango banso. Toko bondela yo yo kera biso banso mawa. Oya mba biso bo mo ibaseko. Elongora ngono mo Santo Maria mo bote wa Nzambe. Elongora Santo Yosef mo longa niwaye. Elongora baposo upena ba Santo bayo banso. Bazaraka bande bayo awa onse. Bongo toku misa. Beto kembe la yo na Yesu Kristo mwana wa yo wa boni. Mokonzi etokumisa kombo ya yo. Bosa la pena yo. Bande kompo ya boligi Kristo.
na elika ete Kristo azali solo ote ya biso totombela na boboto boboto. Yeah.
Carabans au côté de mes couilles à côté de Zambé et Boutoni. Thank you.
Dimanche prochain, et qu'aux Alabongo le 1er janvier, Ezali, Lomingo Yayambo Yamboula, Lomingo Yayambo Yasanza ya janvier, donc, Nengebomo Messano, Tolengele, Libonza Nabiso, Potoya Bobonzela Nzambe Nabiso, Libonza Yamotuya, Libonza Fami, Ezali Libonza ou Tchakana Losambo, ou Tché Losambo, c'est tout Losambo, et Bandeli Yamboula. Et c'est ce que nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, Boboto, pour nous avons dit, nous avons programme ya Souka ya Mbula, nous avons dit, lobby le 25, Misa Mazali de Soussouté. Pour nous avons dit, la difficulté de transport, nous avons dit, Misa Mazali. Bongo, mokolo mwa samedi le 31, netu kutani awa,
na veye na biso na ba ndeko ya renouveau veye e ko banda bongo na ngonga ya 19h mokolo mwa dimanche le 1er na sita uti kolo bango misa e kozala bongo na 13h pe mokolo mwa le 8 janvier na ngonga ya 13h bolimisa tokozala na misa pe sima ya misa maye tokokabola mwa moke oyo tozana yango tokabola e kosala oyo babengi échange de vœux na échange de vœux wana oyo tokomela oyo tokolia ekouta se na biso moko na yango basengi na biso banso totya mwa loboko na poche topesa minimum 10 livres soki po lingo pesa ebele po tozala eleko ya kokaba okabi ebele soki po otikalaki na mwa masanga to mwa eloko moko olingo pesa mpona feti wana yaka nango koezite te mpona kosukisa assemblée générale ya chorale bolingo nde esalami samedi le 7 janvier elingaki kozala samedi le 7 janvier mais kozala lisusu te donc bakopesa date mosusu nsima ya mikolo boboto totombeli boyei malamu na bandeko banso baye kosangana biso na mokolo mwa lelo baye bazali bapaya baye kosangana biso mbala ya yambo to baye baya kala kasi lelo bazwi lisusu libaku ya kosangana biso boyei malamu omoneri ezali libota lya biso banso touta na bikolo bi balobaka lingala kandate kandate moninga azwi libaku ya kosepela mokolo mwa ye ya mbotama tosengeli kosepela elongo na ye nde lelo tosepeli elongo na bandeko ba biso bazali kosepela mokolo mwa bango ya mbotama ezali bongo mama Nadine Ingonzo mama Noel Sukami Abbé Noël Mpati, moi la biso Rabbi Noël Dinsundi, Oyo Lelo Akokisi 25 ans, Namo la biso Emmanuel Mukenda, Oyo Lelo Akokisi 7 ans. Bobo Pesano, To Bete le Bango Maboko, To Yembe la Bango, To Sepensa Bango.
Mokonzi azala bino. Nzambe wa bokasi bonso. Abelisa bino. Okombo ya tata. Pe ya mwana, pe ya elimo santo. Misa esili bokene la boboto. Bino baso na tombeli e nga malamo ya mbotama ya mokonzi wa biso Yesu Kristo soit Merry Christmas. Pe poso elamu oyo ekoya. Merci. Yeah.
McDonald's.